Bomeka ka osala eloko yo olingi osala wana, okoyeba. Mabe moko te koya po Bengela ye mwasi na bango bamona ko mama. Masanga na bino tomela te, mabe Makila nini na koya. biso. La cadette. Benga no benga ye. La cadette. Cadette. Mama, wana tala Ta nga famille, ta famille, ta famille vraiment oke Eh, ekomi nga ta nasepeli mutu. bongo, nga nasepeli bongo po yani. Malheur ya bato mosusu esengo Alinga mpe bato kaka mosusu. ileki na ye atikela nga mwasi na ngai abosani na mutu na ye. La cadette. Semeki. Semeki. Okoza te ya semeki te. Ka semeki ya pamba. Tala, abenga pe semeki. Okoza te ya semeki te. Semeki ya pamba. Yaka boye, omoni ye. Eh, omoni mwasi na yo? Ye, mwasi na bino ye. Boya kaka na mbongo bozwa ye bokende na ye aza na eloko na bino na libumu. Oyebi nga? Oyebi nga te? hein? Tala yaya mobali na yo ye. Omoni ye? Yaya mobali na yo moto aya kozwa yo ye. Osala boye. Mama boya kaka na mbongo bozwa ye bokende na ye. Tala mwasi na bino. Siko okima ndako no mpona nini? Ayaka ozwa yo. Zemi wana eza combien de mois? Ya un mois. Toza na mposa obokola zemi oyo na yo motu. Nga mpe emoni nga boye naza mwana. Nake nasola na bapara toyeba ndeni ya kosala ya oya kozwa yo. Yo kutu ozwi Ça ba va? privilège yaya. Zala na kimia hein? Obenga mobali no? Obengaki ete mpo ani? Nabi esili. Esili mituna ekoki. Question pour un champion za allez kota. Yo kutu ozwi chance ya bien. Kota na lobi. Yaya na yo ye yo. Po zemi na liboso natiaka ye zemi Nabi kota te. Hein? Zemi ya liboso tolongolaka ya. Ya mibale kutu nga monde nakendaka kobwaka yango. Na donc na bunda ndenge nini nakufana na mwana mwasi oyo mbongo eza te na bandaki kaka na rythme na ya kosente. Malheureusement ngai naye tosimbaka Yango bana. mpo oza ko encourager nde ba sente leki na nga. Grand pays. Esili. Ezaka nini? Esila nini? Te osisanga bongo te esila nini yango? Toyoki yo. Kende okutana Toyoki na ye te, yo famille. nde moto oyoki ye. Nga nayoki ye te. Kende okutana na famille boya. Bozwa biloko na bino bokende na yango. Aya mama. Tilis, luka kimia. Eloko na oyebi so vraiment luka kimia. Naoluka yango te. Luka Yo mpe kimia. yebisa leki- Makambo eza na ebandeli nayebi so luka kimia. Leki na yo lokola alukaki kimia te, nga mpe nakoluka yango te. Je m'en fous. Nga kutu mpo na nga koboya na bino te. Mokolo yango tokozala te tokobima. Grand pays. Boni okomolula ye. Linda Like te un grand pays. Kosakana nga te. Oyebi ye so na kanda ya lingako buzoba te. Linda Like ti. Tour na yo tour na ye. Zoka mutu yango mema yango olanda eti kuna libanda te. Boni boye ko grand pays. Eyaka nini yango? Eya ngambu. Eya ngambu lokola nga nazwa yo nazwa charge na yo na mema ekoma problème. Parce que ezwa ye bosala échange oyo azwi oyo mpe azwi Kasi oyo. loko ozwa Ah, charge tikanga na kuna na yango, buzoba ozoboya koyoka nga na makambo nyonso tu. Okeba Alain Katumbi na Kalwano oyo, mobala mama Grace kaka bongo. Mwasi nini yango linka bolingo ya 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 mwana wana kaka alandelaka yango. Botika na bino porte polele boye. Te bato bazalaki wana. Nakuti motu te nga nakuti porte polele yango nakoti. Boye bakie kuna nini ya nsima. Ah. Chance kutu oza na kati ya clôture. Ndeni? Bien. Osani? Ah, misango ndo osala na chambre te. Misango esili kaka te. Eh, yo bosani ya na azwa bilamba mbango te yeso ameki esimbi tabwaki wana esimbi do fona bozwaka ntango. Nayaki mpo na kope wana te. Naza mposa obongama mpe tokoki otika nga place moko boye. Nde eluka nayeli mbangu mbangu. Obiki osisi da mosala. Bongama tokende. Epe ndenge okatanga mosala mba mosala ndenge asisi yo bosana bakope te donc kabela nde omonaki motema no ezaka ya kokufa kaka yango. Mais naza mposa nasomba kabelo plante ngai. Eh, abia donc matabi sikoyo na plante lisusu. Donc nde oza na yo lokola oplantaka ngai koluka place mosusu baplante ngai mais yo oza. Nakoka lisusu nakoma ya olemba. Oplante nga mama. Ça va problème eza te na bongama kasi. Bongama mais oza na bien te. Ah te faut se changer. Saka sinoki noki na ozela encore yo. Naozela. Ça va problème eza. Zela kaya. Nani nabosani kutu. Ndeni ya buba. Epo mpona ya boye kutu matata. Abuba olinga na bima te. Ozobima kisongisongi na yo okende mema eh okende oyebisa mwasi ya na makambo est ce que nga nde nayaka na yo koyebisa makambo. Ebongo oza mabe so oyebisi nga likambo. Abuba alobi naye naoyaka kopelisa moto ya ndako na bino. Ozalaka bien nga nazobebisa ya so epetike tozonga oza bien na mo change bakiti ti. La verdi ebongo ya problème ochange lambo ochange mpe kiti te. Nakoti na kamwe lobi epe tozonga noza ya kimi. Susi naza. Ah maîtrise erreur nini pene yoki mpenza osali pene na foyer wana hein erreur nini mon cher nayebi te nayebi so nakomi na suka jiro nayebi so mon cher nayebi te nasala ndenge nini nayebaki te ke la fille wana aza leki ya tilisi mon cher eh, eza bolingo deja nakotaki deja eh, totalement boye la fille azanga aza na zemi na ngai nayebaki te ke la fille yango leki ya tilisi eza bolingo nde ekotaki tomo vivre brusquement esangano aza na zemi na ngai et nde le jour ke oui aza leki ya tilisi tilisi ya ndako ya mon cher bamenasanga degré zero okondima te mon cher maîtrise yango eza libabe ya famille wana oke kolinga to nini yango hein na famille moko olingi deux personnes liboso olingaki ya na ye ebebeli yo so oyolinga so oleki lisusu osente ye ese oyo banini baza famille die o frère ya ozoluka potopoto kaka yo moko oluki potopoto kaka yo moko nakomi na suka dieu se moshe na suka ndenge nini nawe motu ese pete ngai nayebi te sikoyo ngai namoni ke yan oboti na tilisi te oui oboti nde na leki na ye seke leki na ye nde akomi mwasi na yo esengani yaya oluki famille na yo balandeli makambo ya mwasi wana okomprendre yaya parce que soki yo moko obiki olandela yango mabe okomprendre wana aza mwana mwana non écoute natinda grand sœur akendaki ake kuna babebani makasi na tilisi sikoyo esenga sikoyo boswa bien tilisi okende bosoi na ye mpo nga kuna okoma te emevi yo oke kuna masa oswa tilisi obi nini oke swa tilisi ngai nakeswa na tilisi Eh, mon frère mon frère yokanga oyebi bien ke ngai na tilisi esimbaka te nalingaka pe te ke tilisi atambola na mwasi na nga sikoyo nini dio mon cher sikoyo nasani mon cher wana aza mwana ngai mon frère oza na bandeko na yo oza na bandeko na yo papa sikoyo otinanga pourquoi grand sœur akende kuna tilisi esimba te baso makasi tilisi obi ndenge ezalaka makasi tilisi ezalaka oyebi bien eh dio sikoyo yo olingi sikoyo nini ngai nakende kuna nyonso na sikoyo na tilisi Problème Naoluka tilis. Te, mama, nani mobali na ye mais aza te. Problème Nazoluka tilis. Mama ozoganga ndenge nini ngai nazalaka na ye ayebisa ngai keno ozolukela nini mpo aza te. Yo ozalaka na ye, yo oza nani? Kana mobali na ye te. Ah, yo nde mbala tilis. Eh, yo nde nayebisaki yo nini? Awa nde place tilis wana afandaka. Donc oyo atelemi liboso na biso nde mbala tilis yo. Soki azalaka, naye kolakisa ye eh. Yaya na nga, donc mobali oyo abimaka na ye, mwasi na ndako ye. Mwa mwasi oyo nde atelemi boye, tilis wana, batelemisa ye awa. Papa, to na mingi ya koloba te, mais eloko naye koyebisa yo. Tokuti ye pe te. Donc, soki nakutaka ye. Lumière. Donc olongoli makolo na ngai na ndako na ngai ti awa mpo ngai nayo omona ndako tilisa afandaka. Oui. Tilisa abimaka na Ramsès. Eh, ye wana. Omemi ngai na ndako na ye. Namemi ye mpo ayokaka yo. Makasi. Na nini? Ah oui, na regrette makasi. Ah yaya boni boye ko. Nga nayoka ti ombimisi nga na ndako ntango mosusu ndenge omesana koya ozwanga to kosala mwa bachat osala mwa babilo mo boye nde ozomemanga mpo na bongo oke ozomemanga nde mpo ya olakisanga ndako tilisa afandaka na genre bafemme wana te bakosala babétise ya boye donc degré namonelaka mobali nde ndenge atelemi na regrette makasi façon namonelaka mobali nde ndenge aza ne bien te boye donc ye mpe mwasi aka ndenge moko aboni boye koni na ngai otala ngai na soni mama na ngai otala ngai na soni oyo to nini batanga mpena mibali batanga mibali lokola ngai mpenza pardon mama bofinga ngai te ati moto boyeluka ye te aza te ma bokende sino te nayaka kobenga bato baya abaya kokanga bino ya kosala lokola nasali menace lokola na viole tala. Kolobaloba mingi te tokuti ye te. Yo okoloba mingi te omoni yo oza Andre donc naoyeba te so naoyebi so nini. Yebisa ye boye mobali oyo ye abimaka na ye ngai leki na ye ayebi nga bien nayaki na mwasi na ye ndako amona donc lokola ye aza te soki aye yebisa ye mobali oyo abimaka na ye mwasi na ye na leki na ye ya mwasi bazalaki awa yes toke Obi la verdine nayebi te naloba nini eh. So nayebi ozomema nga awa na nge naya te. Omoni eloko ebomaka Nala shara basi balandaka mibali te partout esika nyonso tokende okota. Po degre na mona na mobala mwa mwasi nga na sens te. Ebon ye moto azala ndenge nini? No oyo omoni kaka ndenge omilobeli ke ba compter mibali ba compter pe bakoki ko compter te po ya mobali te. Donc omoni aza Ines ye akengela nde ndako. Ndenge aza yebisa mwasi na yo. Yebisa ye. Mwasi ya ndako ye. Mwasi ya ndako abongi boye ye te. Nini yango obengeli nga boye oloba na nga nini? Oyo ozalaka presse so ekomi mpona ba peine na nga okomi kaka ata nazalaka presse yolande so namoni ka peine na yo eh naotika no makambo beta na lisolo nini ndozomona nga boye nayebi te mutu to mpe nalingi na krake to nini na comprendre te eh. moni maîtrise maîtrise ya mwana mabe naye te so alingi aboma nga to nini hmm. Maîtrise aboma na nini? Mike maîtrise asente. Eh, asente? Okamwa. Eh, asente nani? Ka tilisi wana bazalaka ne wana? Tilisi te. Bongo nani? Likambo epesanga pasi vraiment yango. Asente siko leki ya tilisi. Eh. Kokamwa te. Eh, nazangi kimia, nazangi kimia. En plus leki ya tilisi oyo asente. Mm. Azovanda nde na ndako ya tilisi. Nzambe. Tano makambo. Natuni alobi ayebaki te. Ayeba ayeba te ndenge nini? Sikoyo naloba nini? Nabi yebisa nga verite abi natikalaki koyeba te ke baza ya na leki. Eh. Na baleki ye. Sikoyo ya makasi to oyo ya pasi oyo ezoswa sikoyo na miniti oyo eza nini? Sikoyo ezala nini na ndenge nini? Ya na leki hmm? Obimi na bango otie leki zemi est-ce que kimia ezala? Sikoyo ye na Tilisi baboyanaka deja to ndenge nini? Ndenge natuni ye ayebisi ngai ye na Tilisi deja baboyana nde Tilisi ayaka amemi ye biloko ya ndako akima akenda baboyanaki. Sikoyo na leki ne bakutani ndenge nini po ekoma ke ye leki na ye ndenge nini kote yango te kote omoni mituna nyo tozotuna ngai navandisaki ye kaka boye ngai na ye natunaki ye aexplike ngai bakutaki kaka na nzela balingani na bango ayebaki te pe ke aza leki ya Tilisi ntango aye okoma na zemi nde makambo nyo te ekoyebana Nayeba te soki nasala ndenge nini. Nga nabengisi yo awa po tokende kuna epa Eh, Tilisi. eh, Yolande, ka mwa mwasi wana ndenge azali monoko monoko impoli wana, nga natombola makolo na nga nakende kuna. Eh, nayebi te nake noke osala noni mpo da leki na yo atie leki ne zemi, ozwaka charge ya zemi na bino esili sikoyo. Kasi tokozwa charge ya zemi toboyi te, il faut tozwa mwasi ti. Eh, kasi. Tokozwa charge ya zemi te ke mwasi avandi kaka kuna, nde bambanda moko bavandi esika moko esimba Oyo te. esimba te oza na raison eza mpe ya bongo sikoyo tokosala ndeni Tokende tosala ndeni naye kaka koye nabengaki yo awa mpo nayebisa yo toluka jour tokende kuna omona yango te. Ça va eza mpe problème te ederange yo mpe te ozalaka boye motangi otoki na kotoka naokoka te ederange ngai leki na yo bomema bebe kakuna kasi likambo so ya ndenge nini ya monene so ya likambo nini yango bebe yango na famille nini atika eya mpe problème te mais ye na ye baboyana akutani na leki na ye na comportement mwa mwasi wana omwa teke ezala deja mabe tala Nzungu na mbabola eh ekokani te. Eh, tika ko da to solo ko oyambi nga pe te eloko moko te. Zela nazalaki agite ma copine. Mais vie Ramsès na ngai na expliquer yo likambo moko ese mère aza po ntango mosusu nakoloba yango boye akobima mpe boye beti mpe circuit verui babouf mpe boye mère aza te aza te akenda akendaki na tele na ye nauti bikotaka mère tilis kuna ya palais nalobi nabeta mwa tour nabenda ata mwa eloko ya moke esoutenir ngai na batransport banzela te na batambola ve nakomi kuna nakutani na jeune garçon wana oleki na ye wana so grand pays wana nakutani na ye ayambi nga mpe bien na akei apesi nga kiti na fandi veramsese me makambo akoma oyebisa nga etrouble nga na motu ah, nabi na yanga moko na spike yo. La Verdi akumbi mama Ines ti kuna bikota sere tilis kuna. Quoi? Ah, ve, ve comme ça na kamongo mabe. Oh mama Ines na la Verdi baye kuna na ndako. Nabi baye awa. Sikoyo ti baye awa. Balobi neti nini? O te bayaki koluka tilis bakuti ye te yango bazongi nabi ah nabi te seke vera mises nde mutu atindaki bango elekeli nga nasali baanalyse nzela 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 na otambola lobi ah nga nakoki kotinda bango bakende batilisi ramses nakamwa yango makasi yo okokanisa bongo nde niki nga nakotinda bango ebongo bango moko ayeba ayeba kuna na ndenge nini yebi te tilisa na camarade ya la verdure ah ah ramses très bien mais la verdure akoluka te koma ah combien de fois nayebisi tika makambo na ngai na Ines non non mwasi na nga akosala makambo wana te ah, na kamongo mabe tala mpe loko ekomi boye nga amoni kaka il faut changer kaka baparcours okolingana na te babibwa kuna mpo oyo bapembeni boye tala bazali bacamarade omoni eloko wana so ebeti vraiment saute makasi nanga mpe naza na kati otaka merde abanda kogangela gangela nga oyo ozwaka mpe okendaka na ye osalaka saka na ye sisela donc ve change bacommune change bakomi ata kobwakisa mare ne tilisi wana bwakisa ye be tokóma mpanza babibwa bakinga se bashere mpe bakuna na maluku wana maboke pamba pamba bakinkole wana ve neti makambo ya camion ekolobela eloko te makambo ya mbongo ekolobela eloko te mais so bo wana te kozwa makolo kokóma ti kuna eza deya mama na problème ah, mais ce que moi je ne comprends pas mwasi na ngai inesa kosala makambo na comment se fait inesa déplacer inesa nayebi na comportement wana te mpe nga naokamwa nga kutu naobuleke bambanda na bambanda bakutana ezala ndenge nini eza mabe neti mainese aza mpe motu no ya bapression ata fanda akimaka na moto ya bapression so bakutani eza mabe fa affrontement wana eza mabe makasi Na verdure, na verdure, moto asali makambo oyo eza na verdure. Yo oyebaki buzoba ya camarade na yo ya ndeko na ye ya mwasi azwi zemi ya maîtrise, oyebaki yango mbe ozwi obombeli na yo ngango ni koyebisa ngango eh? Ozwi mpe obombi na yo yango, ngai nake bao na nsima epa maîtrise. Papa na ngai chéri eh, soki likambo ezali nga nakangi bongo na façon moko boye te ifo ganga ifo tombola kaka ton na yo likolo bato bayeba ata na nsima bato bayebaki nga na todiskute papa ah, parce que ozalaka na tilis makambo ya tilis nyonso yo fo oyeba yango oyo tilis otambola yo fo oyeba makambo tu nzela tokendaka yo fo oyeba nzela tokenda sikoyo sango ya grave pena ya grave ya monene pena ozwi obombe na yango ngai naokende bango epai ya maîtrise papa na ngai diero chéri mon bébé soki nabombelaki yo makambo wana nyonso mpo nayebi ke olingaka tilis te olingaka kutu kicamaraderie ya ngai na ye te papa na ngai nasengi yo nano pardon limbisa ngai na ndenge nabombaki camarade na ngai nayebi ke nayebi na ngango Nayebi nionso oyo ba informe nayebaki yango banda kala. Bande komona moyen ya koyebisa yango. Yo ya motema mabe. Limbisa nga papa. Wa pena vrai motema mabe makasi nazaka na yo. Nafanda no esika moko. Hein? Sango ya grave pena munene pena ye. Bombe no ngango. Lelo nga na okende bango epai ya maîtrise. Limbisa. Nasengi yo pardon. Ozoka te nayebisi yo pardon, limbisa ngai. Mais ata oyoki yango epai ya camarade na yo. Eza yango problème te, wana eza makambo na bango. Hein, makambo na bango etant que azemisi leki ya camarade na ngai, makambo na bango okokota te. Ti ndenge babandaki, ti ndenge bakosukisela yango, etali yo na nini? Olobi nini? Etali yo na eloko moko te, ezo concerne pe yo te. Wana aza camarade na yo, kote opetilisi aza camarade na ngai. Sikoyo tokende kokota makambo na bango pourquoi? To se concerner na makambo na biso ya libala au lieu tolanda ya baninga. Eh papa. Na bien. Ah, la, la petite. Te, yo boye se te, yoka na boye yoka te. olobi olobi na ok. C'est que yo o sepela ke camarade na yo ebisa leki na ye ya mwasi alongola zemi ya maîtrise. Wana aza mwana maîtrise. Vous comprenez? Soki ameki ke alobaki alongola leki ne zemi esuki ye mabe. Oh. Ah, oseki. Ekosuki pardon, pardon, pardon. Oseki hein? Ekosukele mabe na likambo nini? Ozalaka na kisi po oyeba ke osukele mabe? To camarade no azalaka na kisi po oyeba ke non zemi wana. Papa, moto akolongola mpe zemi abiki, akoki mpe kolongola mpe akufi. Wana ezalaka mokano ya Nzambe. Eza likambo toki okoki ko se baser nango papa, tobeta no masolo na biso ya makambo ya libala na biso, totika no makambo wana. Maîtrise azanga. Aza camarade na nga. Kama maîtrise faut nga nakota yango. Sikoyo yanga mpe ya tilisi nakota, yebisa nga yanga mpe ya tilisi nakota. Pourquoi nga nazolinga nalingi totia kimia ya tilisi natiki na oloba te mpo nayebi ke olingaka makambo wana. Sikoyo nga mpe na banda opekisi na ba camarade, hein chérie. Mobali no aza. Aza te abimaki. Lumière. Je crois bien la verdure. Bouté koya na mobali no epa na ngai. Eh boye napesi mobali no rapport sur likambo na yo kokota likambo etali ngai na mwasi na ngai Tilisi. La verdure. Quel kilo oyo ozwi okamata mwasi na ngai na ndako omema ye mpo akende omona ndako ya Tilisi. Ya sikoyo nasali mabe? Namemaki ye mpo ake omona mwasi nini azotungisa motu na yo, oza na kimia te. Chance mpe tokendaki kuna tokutaki ye te. Ah bon? Tokutaki kaka mobali ne moko, soki mobali ne soki nani azomibeta to epeke mobali na ye. Eh, boza nde ebele boye, mwasi obetela tolo. Nani? Tokomi wana, tokuti aza te, tokuti mwa mwa mobali moko boye asi atelemi wana. Naotuna soki ye nani, azebisa nga, nga nde mobali na ye, bolobi nini? Chance nakutaki ye te, soki nakutaka ye. Ines alingi asala eloko te, nga nde yangai nasala eloko. Oyebi ke po otiaki mobulu te, po leki nde bokutaki wana akamatata te. Tokutaki leki na ye wapi? Tokutaki ka mwa garçon moko aza mwa nzoto mike boye, azebisa biso abi mobali na ye. Leki na ye wana azo embrouiller bino, leki na ye, beau frère na ngai wana, wana azo ko embrouiller bino, leki na ye, leki na ye wana. Moto aye biso toye tokuti na kati ya ndako azobima na ndako alobi nga mobali na ye aza te abimaki leki na ye. Mais oui parce que bayebi bino ba bandeko mais ata kutu bongo ata yo. Sikoyo ya toloba nde namemaki eh, donc Ines kuna yo si yo. Eh, te yo sentiment hein? Eh. Soki mwasi na nga sikoyo okendeki nazokaki. Akozoka te mpo nga moko nazalaki wana. Eh, yo nani? Ntango alingi azokisa ye. Yo nani? Mwasi na wana ayebi nga bien, nga asala eloko te. Nga namemaki kaka mpo atala ke mwasi ya libala bongi nde neti Ines ye te. Mwasi ya ndumba. Yango Diana. On dirait boza na compte à rendre moko yo na Tilisi hein? Boyela mobali? Toyela nga Tilisi, moto ye Tilisi nga akosangisa mobali na Tilisi te. Mais olobaka boye bayina seke boyela mobali. Nga akosangisa mobali na Tilisi te. Ndumba pam pamba wana nayeba te soki azala maladi soki azala maladi te. Naki osangisa na ye mobali. Nayebi ye nde, nazoboya nde yo na ye. Nde eloko na oboya mpo nga nayebi ye bien. Mwasi mobimba ye moko alingaka mibali ye moko abalaka bala mibali atiaka mibali na ndako ye moko kotia mibali na kisi. Eh, mais ezalaka mpe elengi mobali soki mwasi akangi na kisi oyo esalaka mwa elenge. Mawe yaya naoyeba yo. Yalo nini na kati? Nazoyeba ye nde te, naoyeba yo susu te. Naoyeba yo susu te. Ah yaya. Eh, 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 ngai ekosila te. Kani oyo olobaki okokangisa ngai likolo ya mwasi na yo, ngai nakosala action moko natalaka nde okokangisa ngai. La Verdi, tala ngai. Na moi turo na obeta yo. Sans demander la permission pa mobali na yo. Na kobeta yo na ndenge moko ondima te. Yaya na mwasi ya mutu. Pe na age na nga oyo. Yo yaya na ngai, naza na libala na nga, naza na mobali na nga, obeta nga likolo ya mwasi ya makangu. Yaya, nayebi eh, te. Ngai pe mwasi na nga, na age na komi nango, o contrôler nga so alingi mwasi na nga. Etali yo. Mais ba buzoba boye pe te yaya. Buzoba? Oyo eza buzoba yaya. Na ba buzoba boye te. Ata nga na kosala ngo te. Nga na leki na yo. Yo za yaya na nga eza teke na lenzo na sima ba misusu bazalaki na ya oza mukolo. Mais yoka, la vérité. Na promettre yo. Na beto mabe tu na lisusu na makambo matrice. Na beto mabe. Nayebisa yo sans demander la permission hein, ya mobali na yo. Chauffeur na bino mpenza. Bye chérie. La petite, nayebisaki yo. Nasa on présenter au Ramsès. Ah bon? Ah, papa Ramsès. Ramsès, Ramsès ye mobali na nga. Ramsès camarade na nga la petite. Enchanté. Nasepeli vraiment. Merci. Okatela camarade na nga. Non non. Oyo oyo mpenza ya ngai. Okende esuka na nzela te. Okende mpenza ti ilo lilo lilo mpenza. Mariage mpenza. Ta petite boni? Bien, maman Inès. Oza bien? Ça va bien. Eh maître, mais biso toza. Oh, presque osa osignale nga boye. Te, maman Inès, eza kaka juste na ngongo obengaki ngai, obaki tokutana entre biso basi na basi. Mpona kosolola. Mpona kosolola. Ok, nga mpe na ndao tika nano na accompagner papa na porte po chauffeur akangami na embouteillage. Papa abimi awa ake boye. Papa Ramsès ye wana. Ah, papa Ramsès mobali na yo. Ye wana. Ah. Ok, tokota kasi. Calculaki vraiment lelo. À ma grande surprise, te tokutani soki nayaki retard na ngai tomona te. Sa tofanda ya so akuna moi. Oh Jésus. Hey, boy na ndako. Ah, na ndako toza na biso bien maman Inès. Toza normal. Angolo ya Nzambe. Ti wapi aza bien po il faut natuna ye pa na yo. Oyo nde bomonanaka chaque jour. Vraiment, aza bien. En tout cas, aza en pleine forme, aza bien. Bien makasi. Ok, nasepeli komona yo, eza yango problème ya grave te. Oyo nalingaki kaka ke tomonana tosolola, nayeba yo mpe bien mpo mobali esi ayebi yo, nga mpe fo nayeba yo te. Problème ezaka yango wana. Yesu osekaseka kaka kuna. Soki olimbisa nga boye mpoka naloba ebele mama. Mpo nini yo okoki kotinda na mama oyo ya mokolo oyo ozali na kati ya ndako soit disant mwasi na ndumba wana oyo okenda na bangola azokenda so wapi bakende bayoki basakani sakani na ye oyebi no papa na nga na ndenge aza oyebi nga nga moko na nde naza boye naza na finiko na famille na nga donc naza nga moko na na leki te kampe nyonso osenga nasalelaka posa na yo nyonso tu soki nakepa na biso nasengi papa papa te asalelaka mais grand mpe mpo nini okoma osambwisanga ntina divorce Tika commentaire, Jésus nabi tika commentaire. Vana ndenge ovandi wana. Boniko. Yango mère azoloba, ye wana azoloba. Afiniko mwana ya roi, mwana ya roi. Nakoloba suti na bali nanga. Vanda kaka ndenge ovandi. Noela. Olingaka mwasi ndenge nini bebe? Kape olingaka nga te. Bebe Yango omoni balobi na balobi bino mibali boza mpe bambwa. Ya solo ko? En tout cas, bolimbisa nga na mamu nde nakoti mamu na bino grand pays. Ma mère azoloba na raison, yo ndo fautif. Yo ndo fautif. Pour moi ça olinga wana ndenge solo, yo kaka ba aventure. Oza fautif, oza fautif nazongi na nga nakoloba. Ah, mais oza liboma nga na pene problème na mwasi na nga yokutu camarade na nga po oyo otya nini otya mle moto. Nga nalobaka, obenga nga liboma. Lobi lobi ozalaka na posa na nga. Napesa conseil, napesa conseil, mère okasoka na kosa. Omoni bino mibali boza lokola motu batieli ye biloko na kati ya sani me aboyi kolia na kati ya sani alingi kalia na maki mpe soki oyebi oyo papa na ngai azobongisa mpo na yo me to mosusu osa buzoba oyo nyonso mpe osala te gape papa na ngai azobongisa libala mpo na ngai na yo mpe na libala na to mosusu otiaka ni 100 fois ni 50 fois olinga mobali yango nde nini nzambe na ngai oh yango nalingaka yo te oloba ebele mpo na nini bebe oloba ebele mpo na nini noela yo okoki kondimela ngai te keno ngai mpe nazobunda make tobalana so lelo papa alobi keno ye nde akobimisa mbongo wana nyonso mpo na ngai tobalana estce nakoboya vraiment estce eloko oboyaka ngo wana yaya me tika nde makambo osala na ya buzoba wana wana kolandaka te wana eza bacrise ko nde esalaka nga bebe me yo nde eza oyo ngai nakontaka na motema mpe yo mpe kolola crise nde oza na nalobi lokola olobi na ngai deja keno papa moto azotya mbongo na ya nge yaya ngai nandimi libala kobala nga natelengani makasi natuli makasi te yaya agc ekei agc ekei bebe ya ngai la violette ambo yo osala mabala awa yo bino bosa komeka ngai. Nayebi te Francine soki aza licencie. Nayebi te Francine soki aza D6. Naza nanga diplômé. Ok. Euh, nabandaki mpe mwa licence euh, licence te nabandaki graduat na lina nasukaki na jeu 2 et puis nake continue makambo mosusu. Ok, c'est bon. Francine ana bana combien? Ozoseka nga ndeni? Juste ma question ozotuna ngai yango ezosekisa nga na ndenge mabe te. Te, nga mpe natuni na ndenge mabe te parce que moni na Kinshasa ekoma makambo ebele. Jeune fille mosusu okomona aza deja ya bana na ye, abombela mobali. Misusu mpe eza ntango mosusu oza ntango mosusu na bana no deja mwa misato 4 boye, opesi epa papa na bango azwa ba responsabilité na ye. Ale epa na biso yo komibima ke nano oboti te, tokoya omona kaka boye eh, ye wana bana babimi ebele ekomaki o o ba, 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 na Kinshasa nde baloba o kudia soso kudia maki. Donc soki olingi mwasi linga na bana na ye, mais en même temps olobaki na biso te, faut toyebaka deja libela ti. Oza na raison, nabota te, nabota te, naza na nga chez ba parents, navandaka na mama na biso na bandeko ya mama na biso, toza wana. Eza te ke o soki nabota quelque part o nabombela te, soki nabota na obombela mobali na ngai te, oyo naobima nde na oyebisa ye ke non, nabota, naza na mwana moko bien naza na mwana mibale. Oyo babombaka wana nga vraiment nalobaka na obomba mpo nazwa nini mpe naganye nini? Soki mobali alingi nga, olinga nga kaka na ndenge naza na ye, c'est un peu ça. Nabota na nga te. Ça va, problème eza nango te, nalingaka nayeba ba vérité mosusu. Sikoyo oza moto ya mboka nini? Ngai naza mongala. Mongala ya wapi? Bangala baza ebele na bino boyeba nini na bino so banini balobaka lobaka baza deja ebele quoi. Papa kota papa papa aza mokula, mama aza ngombe ngombe lisala. Ok. Donc yo na papa José famille ye pe aza ngombe ya Bujala. Papa José nani? Papa Ramsès. Ah, Ramsès. Eh, nga abengaka ye José ah, pota kombo ya ya kati quoi. Ah bon, nga nayebi kaka na kombo ya Ramsès. Eh, ye pe aza ngombe. Vraiment nasepeli makasi, nasepeli vraiment makasi. Naza na esengo vraiment makasi komona vraiment yaya ya mobali na ngai ayambi nga bien, tosololi bien, esali nga esengo. Bongo papa Ramsès aza na bana combien? Boboti bana combien na ye? Toza bana 5. Ah bon? 3 garçons, 2 filles. Ah, 2 filles. Ah, nasepeli vraiment. Weye, pombele, yaka, yaka. Yo. Omoni yo? Namoni leta kotia ngai na boloko ngai. Bongo naseki ye? Namoni leta aza kotia ngai na boloko. Petit, combien de fois nalobi likambo oyo? Yaka o. Okokima mbangu mais okokima mondoki na mbangu te wey. Bongo naseki? Okokima mbangu mais mondoki okokoka kokima yango te. Petit, tala, nazalaka na bino bien na quartier, namoni bozomeka ngai. Yaka. Petit, namoni bino na quartier boluka ngai nde na makambo. Yo osala olukaka mwana oyo okokani na ye yo mumbafu. Bino boza famille moko ya pasi, boza na eloko moko te. Olandaka mwana oyo nde mpo na nini yo? Mpo na nini bolingi makambo yo? Mpo na nini bolingi koya mbele yaka? Pusana yo keba na yo mumbafu. Petit, omoni ndenge nalobi na yo lelo oyo lokola bino boza kotosa leta te. Yaka boye ozoyoka te tokende tomona te. Yo, yo boza ensemble yaka wembele ah bosali mwa eloko moko boye bino mwa mwasi bozwi bokomisi donc mwa mwana na mwasi na bino moko boye boliaka mbongo yango wana petit boza ensemble bokende kobondela Nzambe bobondela Nzambe bobiki nde na liwa. Toza kotosa maloba ya chef de l'État parce que état de droit eza kosala. Merci. Ok yango état de droit eza kosala. Yango nalobi na bino totosa kaka maloba ya chef de l'État. Mais soki te na opeti bino pe masasa en désordre ba innocent bakufi batinga na boloko. Yo okei na yo pamba nga nasali boloko mais nakobima kaka. Kende na yo kaka. Faute eza yo te mwana na ngai nde opesa ngai bebisa réputation na ngai. Kende na yo kaka. Kende na bino kende. Oza mwana mabe makasi Violette. Oyo alokola mwa kamasere moko boye mombafu. Olingi famille ya ba mama na bino baza bobota botama bana 10 5 na lopango ya famille. Basala lelo nyonso okolanda moto ya pasi bongo na likambo nini? Hmm? Opesa ngai soni ndenge nini wei? Mombafu. Allez, leka liboso kuna. Pe otelema na mwana mobali pembeni ya porte ya ndako na bino. Mombafu. Omoni yo? Nakokata yo suki wana, mombafu. Osakana na ngai yo. Osakana na ngai. Kota kuna liboso. Yo ngai wana kangolo. Di Gelor. Fongola Gelor. Yo. Fongola Gelor. Tala, opesa ngai kanda. Ngai naza libanda. Fongola porte wana Gelor. C'est vrai. Nayebi na yo puisque nayaki nakutana nde na yo na ye nameka kosolola. Comment se fait-il la vérité akamata mwasi na nga akende kolakisa ye ti epa mwasi na batilisi. Vous trouvez ça normal? C'est vrai. Mais nazoseka masolo. Mais eloko oyo nga napekisaki ye nabendi matoi mais ndeko mwana nazomona alingi lokimia te akomi olekisa non mon frère. Oyo ya mwasi na yo nga nazo comprendre te eloko nini la vérité alingi wana nazo comprendre te. Oyo ekomi kindoki te? Est ce que butuna ezo sala malamu bien comment? Nazo comprendre ye soutien ngai. Et puis la verdict azo saboter nga atiki nga na fandi ye abimi libanda azongi na na ndako. Vous trouvez ça normal? Eza bien te. Mon frère, la verdict aza leki na nga. Mais il faut ozala mobali. Faut oyeba mobali azalaka ndenge nini mon frère. Que soki opesi decision na mwasi faut mwasi atosa. Mais soki mobali mwasi azotosa lisusu te. Oza capable te. Yo oza mobali soki opesi decision faut mwasi ayoka. Eh oui. Mais comment se fait-il mwasi azoyoka te? Merci beaucoup. D'autre part nakomi kopesa yo raison na ba biloko mosusu olobaka na ngai. Ye akoki kokoma na ba niveau wana ndenge nini mpe ngai nalobi. Beau frère bomona nga mabe hein. Mabe yango par rapport à quoi? Yo ozwa decision ya kimobali ngai nazwa mabe. Merci beaucoup. Hmm? Nakosunga ye. Ye il faut nasunga ye. Papa, ndenge bakendeki wana sikoyo bakendeki kokuta sikoyo tilisi wana na bandeko na ye bazalaka lokola barebele basali bango mabe mwasi na nga azoka mwasi na nga kaka azoka alingaki asuka wapi oyo soki azoki eh, etali nga te mais mwasi na ngai otala oyebi ata tobimaka libanda toke koluka basi ti mais mwasi ya ndako ata mwasi azalaka na valeur oyo bapresentaka epa na bato nyonso soki mwasi na ngai aza na cicatrice tufisa normal eza bien te wana vraiment nazo ko autoriser eloko wana te En tout cas, benda mwasi na yo matoyi. Oyo nazoloba ngo eza mbala suka. Nazoloba oyo eza mbala suka mpo na kosala ye mabe pamba. Abima na makambo na nga. Je crois eloko nabengelaki yo ka yango wana ndenge na rataki yo ntango nayaki na ndako mpo esika nalingaki nde omona mpenza liboso na yo mpenza boye nabosanaki aza leki na nga obala nabeta ye na miso na yo mais chance de mpo ozalaki te. Esi akoli dejà. Entrez. Eh, la petite, ma copa. Bonjour, ma chérie. Bonjour, ma chérie. Bonjour, nini? Obeli? Te, nabeli te. Naza mabe. Ozo lokola moto obela, on dirait. Hmm? Tayo mo tala position obeti. On dirait ozoka beti nani koyokisa fièvre? Te, non. Ezo te. Bazali kotala. Ela te, eza juste kaka makambo nakutani nango namoni ya. Je ne suis pas moi. Ebongo wana lisusu. Petite sœur na nga nde alukela nga problème awuti Matadi yaya aya awa awumeli kutu te nakoya nakozwa mobali na zemi nde omoni amilalisi wana zemi ezobuka ye akenda naolinga kokolandela ata mamne te mpo epesa nga deja kanda naosepela nde kutu ata mokie te aza kaka leki na yo na moto se esopani ebongo kosala nini c'est la famille bobongisa kaka na ndenge ya malembe yo na supporte ye kaka okoki oyebisa ya déplacement ya moke te na masolo vraiment ya kosolola na yo mwa moke omoi te nayambi mopaya Telema kende kuna na bazemi na yo ozotandela nga na kiti po na solo. Kende kuna impoli bolingi kotika te. Soka ba distraction ba maîtrise bayela biso oyo mpenza. Ma chère. Eh, boni. Oh, yaya. C'est que maman oza sérieux. Non, non, non. Te napusana. Loba chérie. Te, lo te ma chérie. Ezaka juste euh, émotion. Émotion nini yaya? Oh. Émotion nini ma chérie? Nauti komona ndako ya Ramsès. Ramsès oyo présente ye nga awa mobali nauti komona ndako na ye. Na ndeni? Zela no. Omona ndako na ye na ndeni? Yo yoka na nga nde na ye naza émotionné na ye nde mpo naswa na yo camarade na nga. Bon, loba na yo. Namoni ndako ya Ramsès. La verdure. Yo vraiment ndenge olobaki mpe ndenge osali soki babundisaki bino kuna basukisi yo hein? Eza bien te hein? Beau frère azoloba ngonga nyonso tika vie na ye wana eza makambo na ye. Abuba na kotika ye aza yaya na nga. Yaya na yo hein? Oui. Soki akufi lelo yo pokufi? Aza yaya na nga akokufa te. Soki olingi toyoka na ngai na yo tika makambo ya kopanza ndako ya bato wana. Abuba. Eza malamu te atako aza ndeko na yo. Yo pe soki olingi nga toyokana nga na yo tika nga nasilisa makambo na nga na bandaki. Donc na ndako oyo tokomi mibali mibale. Tokomi mibali mibale. Abuba nayebi te ke na ndako oyo nde mobali. Te hein? Oyo nga nazoloba yo ozosala yango te? Mais tika nga nasilisa makambo na nga na bandaki nango papa. Natika yo? Donc nga nazoloba yo pe ozoganga? Yo ozoganga yango nga pe nazoganga. Soki nga nagangi yo il faut oganga? Sikoyo soki olobi malembe tosololaka na kimia te il faut kaka koganga. Mais soki opesi nga dejà kanda desordre na yo oyo desormais yo okoki koka manque yaya na yo? Qu'impolitesse na yo esuka eza mbala suka awa mobali ngai soki osali maseki awa libanda. Ah, nde ndenge soki nga na mankaki. O manque ye makasi. Comment se fait-il ya azoloba na yo yo otelemi obimi na kanda okeyi. Eh verite eswaka hein. Hein? Nagangelaki ye te. Nafandisaki ye natalisi ye. Nagangelaki ye te. Mbala suka. Nazwa su ba rapport ya salite ya bongo. Pe tika makambu wana nazo bendo matoyi. Soki te tu vas regretter. Omoni likambo po nga natika ngo il faut ya na nga atika fille wana nde makambo esili soki atiki ye te nako tika ngo te.